tokoti elanga malili congodialogue.com libona mose komaka moto makasi congodialogue.com ba papa bazo si ba biso mutu ndetinga pani langa bo ifo mbalo betanga penza ata 5 ku ata 4 ku esalanga bien congodialogue.com bana poto bana kin balandi biso bato bolinga biso na chaîne na biso Congo Dialogue na pesi bino bambote na bino makasi na linga bino pe mingi tala kaka bino ba vrai jo ba vrai chéri ya mboka oyo na pesi bino bambote na bino Congo Brazza monda tie mobimba na pesi bino bambote na bino oyo bolinga biso ope bo sepela na biso na pesi pe Saddam hein to asala nga pona zala wa filmaka hein apesie ba mbote na emakasi Saddam bisiko za na pesio ba mbote na 100 penza moye batu batalanga ezate yango na pesi ba mbote na makasi na pesi Olivier Mafuta na kati ya mwanda na pesio ba mbote na ya koleka na pesi penya ba mbote na ba bizuno ya tro Olivier na leli Olivier na komi po ya mikilite fona katsa na ya penza osaida nga ba mikanda ndenge osala ka ndenge za la kana pesio ba bizuno na Olivier esikoza na pesi Aisha Lance mosi ya mwindu na pesi yo bambote na yo ebongo na opesa nani puna pesi batunyoso bambote na bango siko na okita pa nani ona pesa bambote Francine Ngembe mero asala angapona zala mama mokonzi ah san yo mawato mama san yo penza ti na ko lobelo moti yonde mtu sala nga mwaso ale ki monganza nele ki mwasi ya pembe obala obala pembe na ngoli susu akosala mamba pembe wana leti Francine Ngembe yende mtu te nono bate mama poso no bina kumisa batu balo baka ote olinga okumisa mer na bino mingi oh metala ka fona kumisa ti mwasa kitoko mwasa pembe mwasa atunda balaila mwasa ale ki munganza nelengi wapesa kabilengi na pesio bambote no mambote no makasi mama na ngai sayo ngama wa totala kaka na leli fort yango balandi biso bomuna na Dej Mujinga yeyo aeri susu ana zana sali agora na bon marché na Phoenix ba oba ebi hotel Phoenix toza asko na bon marché na hotel Phoenix na agora salle de fête eska ba mariage ezalaka eska batu ba ko sala ba mariage na bango makamba bien elekanaka awa eza na agora na kalam aveni kanivo na bon marché en face esika bazwaka ba taxi ya Victoire Lemba Matete esika na sokomi wana okumona salle de fête agora yangonde mikolo nde makambu yangonde zo pesa potozala salle de fête agora aveni kanivo oyo bino boyebi ke aveni kanivo makambu nde eza kuna te makambu soko olingi kobina soko olingi osala feti oyo babokilo basepela ke osali feti di kitoko yaka na side de feti agora esika wana esala biso bien yango balandi biso nazosola na bino lelo nazotalisa bino mamibali bamama kosibana elakisi nini na ili susu po balobi ke na fandi kalme na on le kabe mission te na on sala be mission te po nani te na zaki na fete anniversaire te bato bolinganga anniversaire nanga ele kaki le 8 juin samedi na bota makisika le 8 juin c'est que fete se continue ezanga na Dej Mujinga anniversaire nanga ezala ki le 8 juin yango na pesi balandi nyonso tu bato bolinganga biso obo sepela na biso na pesi bino bambote na bino ba ope ba souhaitenga joyeux anniversaire na pesi bino bambote na bino makasi tala kaka bino eza na Dej Mujinga nde mutaza nisika na pe ba kote wana me nazuru bila bino basi mikolo batomboki balobi mibali bazo si babango susute mibali ba aussi babango susute me elo mono yisa bino mikolo yo tokomi nelangati tokoti elanga malili ya jete malili ya makasi po
ba papa bazo si ba biso mutu ndeti nga pe nilanga bo ifo mbalo betanga penza ata 5 coups ata 4 coups et ça langa bien mais elango na omona ba mama bazo lelo ba papa bazo salate ba papa elanga ngwe elanga siko ye makambo a minene koti ke papa mikolo ifo si ba kape moi sino ata 4 coups 5 coups et ça la bien pour ce que aussi batte et qui to côté ya ono ise ba papa ngande pe ande na zabo etala er na ola mukala la muti soki ba ba 10 heures ba 10 heures na la muki er ona yo koleke mission tala elanga mais so na za ki papa pembe nangana papa za pembe nangana wana pe na ola na ngami ngite po na ebito aussi bana na makasi ezan de problème a ko si bana Eza problème aussi bana elangeye ba papa bo sunga biso pardon bo si ba kabiso bien bo si ba kabiso penza bobo ya ngote fo bo si ba kabiso po ne langa bo so bo tiki biso eza kitoko te fo bo si ba kabiso bando sala biso ba yeyeye bando sala biso bien de tingala na samba na nzangi na mbara aussi banga oza wapi nzangi mbara aussi banga mais pour nation na zaki na emina minicho na ngobi madibanda tipo to ninga ko sala na biso penza er nyonso ya nso to zo sibana ya uno ibisa ba papa est-ce que bozwa ka tampe ya ko siba basi na bino likola mbeto ba mama pe bo siba ka mibai po na moment oso ozo tika mobali abimaka akenda ka libanda azo siba te za bien te po mobala bando obimane akenda ni ko siba basi msusu libanda e sala bien te mais moi si fo ko linga mobali no asiba ka o bien asala ka o bien pour un moment il en a eu il faut tirer à peine papa tant pour papa matarali colonna yo assis bakao bon naïbité ba maman soki penza elango depuis to koti soki basi combien déjà basi bi mibali na bango basi combien basi bi ba papa pour non mon elango ndeza makasi fort elango nde makambu elango penza nde makambu sans penza makambu aneza mawa trop makasi Eza mawa tro poto omone langango ndenge zokende malili fort bon ba papa basangi basina ndako bazo souffrir na likambo makasi bazo souffrir baso pe bazai suna mbaite bazo souffrir yango to benga bino bosunga bango bosunga esa la biso bien soki bozo sunga bango esa la makasi mingi yango na oyibisa mama mama elangango ekomi mwasi na langa il faut sukola katongo mai oya pompe na le kozo fungole sala alikuwa mwa moto mobwe le kozo sukola ngo esa la bien mwa moto wana ekebongisa biso elangande makambu elangande eza makambu eza na basi msuna elanga basukola na bonguka na butu bosekisanga makasi bo mwasi ni elanga sukola na tongo tongo deja makasi akoti douche asukoli pourquoi akoti sou douche asukoli po papa le roya akuta e aza propre akute penya aza propre meza basi msuna elanga bwala mki na tongo alambeli batu fufuku tunana sukoli tena sama kolono na potopoto menan yo sukoli note okyo balolela batu fufu nazo comprendre binote est-ce que eza bongo ou bien eza bongo te balandi biso oyo bolinga kabiso na pesi bino bambote na bino makasi bato bolanda kabiso nazo souhaiter bino bambote na bino oyo bosepelisa kabiso o bobona na kacha chaîne na biso oyo bolanda kape émission na biso nazo pesa bino bambote na bino Francine Ngembe mère Mboye o apesa nga bilenge ah mama Francine elangeye basinde makambu po nde balobi malili ekoti basinde penza ba o comprendre elanga ndenge ye to o comprendre tozole la makasi po basi balobi ba o kokaba onto malili za ba sukolate ma Francine na o pese la bango ba comprendre ni ba koko sukola ndeni ba koko zala esala kitoko makasi na zongeli pona ba mama na biso ne langa mwasi abima tongo akoti douche asukoli na pokwa peli susu osukoli po papa le rakoya akuto oza propre ndeti ngala minicho nazo suna uto sukola nanga naza propre po ne naza bo naza bien mais hermon bat 17h 16h 17h 18h fona kote suna katia douche na lave na sukola na bongama po salanga kitoko makasi po tala kaka ne msupa ko ozana ne msupa ko yani Mais n'aibite,
soka za ou bien azate binonde bato bolanda biso bokoyeba Nadej Mujinga eske azana ye ou bien azana ete balandi biso yango na zoloba mikolo tozana system ya moto eske mwasi o ayebi kaza vraiment si ne langa boe sans ota makola mwasi libona mwasi komaka moto makasi po na kolo boe fo mwasa za la ka moto mwasi soza malili eza bien te mwasi soko chofaka te eza bien te mwasi ifo chofaka pour ça la bien yango na onlo banabino ba o bazana besoin conseil ne langa ko sukola ndeni ni akusala ndeni bo benga biso numéro na biso téléphone +243 085 29 04 46 4 na suka +243 85 29 04 46 4 na suka +243 85 29 04 46 4 na suka numéro téléphone na biso ngwana oza na besoin ya conseil akokoye bandeni ya kokosala ndeni ya kozala na mobali ndeni ni akofanda ba papa pe so boza besoin conseil bobenga biso numéro na biso téléphone ngwana po eza na basi ebele bazoye bandeni ni ya kosoigner nzoto na bango te ndeni bakozala propreté ndeni bakoye bangofanda na mibali te yango somona ba papa bazobima libanda na ebise bino ngo na kozwa des jeunes filles na mobali moko to kosala émission na bango na on promette bino bokumuna mwasi ndenga balusaka mwasi ndenga sibaka mobali mwasi ndenga salaka et sala biso bien po to comme déjà prenant aussi que semaine au tiercila pour sentir boyo kamamba bien bo monaka na deje mujinga azongi bisusu na ba moto akoleka makasi ezande nga na deje mujinga ona pesa ka bilengi na ebisa ibino batye bilo na table mutu ni ngwa kolia na fourchette nana ngwa kolia na maboko sentiment ya biloko boliaka boyeba ngote siko mutu aliaka na maboko eske ayoka ka bien ou bien mutu aliaka na fourchette ayoka ka bien na bengi bino numero ya telephone ngwa na deja botala boyoka bobenga to pesa bino ndenge nini pourquoi na deja lobi ke mutu aliaka na fourchette na mutu aliaka na maboko na langwa lekine lengi botu na nga na répondre bino pourquoi na lobi bongo o azana mayira kokola a comprendre ke oui mujinga alobi likamba solo yango balandi biso na zolo bana bino na zolo bana ba mama na biso mama est-ce que bozo muna na deja mujinga ndenga za nde bo muna nga ndenga za boina za pe bongo ti na katikaka nde bozomu nanga mwasi ebongi ozala propre mwasi ifale oswanya nzoto no bien soki mwasi oswanya nzoto no bien te eza mabe sutu ba momoto ko ni ebelanga mwasi mususu omona latika lipa pase makolo pembe salite zwa katin ya kupakula makolo no penza savon otie soin na makolo olati propre e kaleson na yo propre ozola tabilamba moko ozobima pe propre na miso bato me yo zwa katin ya kutia nzoto no propreté to komine langa bo changer e sala biso pe bien ezate ke ba conseil o biso tozo lobaka tozo pesa ka biso sala na be mission e kenda ka pamba non na ebisa ka bino ata mwasi soza na posa ko benga benga oyebi likambute tuna biso ke so to répondre yo to ko peso ezate so yo bengi biso biso to ke na mikro na mission to loba o Chantal a benga ki o mami a benga ki Mira a benga ki non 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 ezala bongo te to ko so la biso na biso to ko lekisa ba papa pe bazo benga ba mama boza ya kolala me ba papa ba benga na bango a mujinga esika no lobaki bwanga na sala ka boyo moinde te papa ko sala bon te sala bwe babenga na biso me biso jamais to ko tanga komba mtu oyo azo benga to lobate eza bwe non bo abonné na chaîne na biso bolanda ka be mission er nyonso e sala bino bien e ke pesa bino pe makamoko moko abire tia bino pe mayele ebele po boye bande nini ya ko sala ngo yango balandi biso nga na zotu na ba mama na zolo bali kambo elanga nga na kochi problème susute déjà na lobi na bino semaine oyo tie sila na osale mission défi na garçon moko to relaxa bino ndenge nini mobali abalolaka ndenge nini mwasi pe asibaka ezanga moko en personne na Nadege Mujinga na ozala wana pe na osale mission na nga en direct na balandi biso o balandaka biso toza awa na agora salle de fête agora na bon marché na hôtel Phoenix na Avenue Canivo bato baebi Avenue Canivo na bon marché salle de fête eza na Phoenix po Phoenix ta bandi na ebi mtu nyonso aebi hotel Phoenix soko ye wana okumona side de fete agora e ke sepeliso esika ba mariage e salamaka balandi biso nazulu ba bien ba mama na ngai koma ke ba papa bazolela pona nini
ba papa bazole la penza ponani ba papa balobi bo sala bango bien te bozo si ba bango bien te bosukola banzoto na bino bien te est-ce que eza solo ou bien eza lokuta balandi biso boyoka ba message a boy esala ka bien te po ba mama pe bazole la balobi ba papa bazo kipe bango bien te ba papa bosunga biso ko bosunga biso bosala makamba bien bosala mamba bien et que sala biso pe bien po le bozo bozo si ba bozo passer ma rapport excuse hein bozo si ba bozo passer ma rapport et que ça la biso pe bien pour maman zo sepela Nicolas Mbetu maman zo sepela na ndaku na ye maman aibi ke aza à l'aise pour papa pe azo tche à l'aise ezate ke papa pour yo la moi si na fo moi si kaka la muso na pongi yo pour oza na temps ya ko la mukape na pongi ya ko sepeli sa maman esika zali ayo ka bien yango na zo ebisa ba maman mobali po ayo ka bien e bandaka na yo pe maman mobali pe po sentir bien l'air azo kuto na sola bien ya malonga na katia ndaku no oza na parfum no sa mapeka olumbaka solote oza propre o soigne nzoto no bien papa pe ke pese po sa bo sibana bo sala makam na bino et que ça la bien mais papa so azo kuto na katia ndaku oza propreté oza solo surtout na belanga boy papa uchi penza yo belanga poussière aku ba peli su na ndaku akuchi ope mwasi na e poussière na nzoto eza bien te fo ko e ba ndenge nini ya ko soigner nzoto no fo ko e ba ndenge nini ya ko sala mobali na nga kaleson e komi salité sombela e kaleson sukola e kaleson po eza mibali mususu kaleson de je toboka mais azo continuer ka kola tango pour moi si azwaké na charge té eza mibali mususu azwakata tante ke ya ko sala ka ya ko zo propre ya mtoto na ye mais yo moi si le ko sa pembe nya papa il faut ko ye ba ke ozo propre papa o ye ba ndé nya o sala moi si azwakata ya ko contrôler mobali na ye ngatande na za boso na sala mobali tozanda ku mokote azawo afanda kapana bango ou bien azana ndaku ne aza quelque part afanda na onso attend ça moi quelque chose na sombeli mobile nanga na CPC ezana basi musu po sombela mobile eloko kaka il faut bazala ndaku moko ezana sans te pour papa pele ka kabula ko apesa ko mbongo ezala rate ka lobaka ngapona pesa moi sia na mbongo photo za ndaku mo moi bas kado moko boye esala ka pe bien na libala bakado ana pe esala ka pe bien mobali a raisonné yo aye bake moi sina ngoyo te na ebitete moi biloko ana esala bien mais mobali la kazo bimane libanda azo kuta nango mobali za nda kwa za moi sina moko a bien moi sina ki pake na nyonso moi aye bimane libanda ezate bino nde ba mama to pesa ba papa fotite biso to pesa ba papa foti ba mama pe bino boza pe mabe po bo yebi atande bazwa ka ba charge ya mibali te yango zo mona mobali azo bimane libanda po yebi ke pardon, moi si nanga ki pa nga bien te, na zo bima na onke okuta na mo fi mo bo fiana asala nga po na zala. Mais aya na nda kwa kuti o penza non, ezala rate. Balandi biso na opesa bino bambote na bino makasi o bolanda ka biso. Lelo emission na biso to bandoko lo ba mo problème mo bo kaka ya muke, mais lobi to ko kota na kati ya mozindo ya likambu ya be mission o biso to zo sala, o ba mama ba zo sala, o pe ba papa ba zo sala. Na pesi Olivier Mafuta Olivier Mafuta na pesi yo bambote na obisi koza na ngola kuna na pesi yo babizuno ya makasi musala malamu continue musala no ndengo sala po batebele bazotanga komono bazo sepela te yo penza oliaka no mbonga batute batu ba okende mikilo zo tinda batu mikili pamba pamba po oyebi no kosala mama ndenge zalaka Olivier na pesi yo bambote na yo Aisha Lens na pesi yo pe bambote na yo Francine Ngembe bisiko zali na pesi yo bambote na yo a toza na salle de fête agora nde makambu agora nde fin esiko yo pardon ngale ba obalanga na yana ngakaka a na lembi pema makasi ezo bukanga na dej mujinga mama popo na pesi mino bileng na bino makasi ba bizu na biso bato bolanda kanga makasi na pesi mino bambote na bino bato ba souhaitenga ba bizu congodialogue.com.